Dépression, dépression, dépression. Bah, stress, souci, déception. Ils ont ça la moins sûr. Donc, dépression, déception. Nous sommes tous la place Moko. Yango peza corrimé. Karine Mokonzi. O tout a qui tolo. Nga na ebisa ki bino mariage ya bafou. Mariage ya bafou. Mi ba le vidéo za na YouTube nga. Ba mariage ya bafou. Nga na ebisa ki bino famille nini nde ba kondima. Mobali ya kende ko bima liboso ya Karine Mokonzi alo ba ke oyo mwasi na nga. Combien de personnes ba finga kinga? J'ai dit ça. Na pesa ki bino denobi ekoleka 5 ans, te koutou 5 ans ekokite, moins de 2 ans baza eza esu soute. Moi si a komi koloba, chaque jour a komi koloba. Dépression. Déception. Na ebi sa ki bino, moi si o aza ko publier mou bali chaque jour, chaque jour, chaque jour, il y a quelque chose si manango. Bino bomona wapi na vie mobali oza pena na famille digne de ce nom akende kobima na mutu lokola Karine et puis ya kobala lisusu bino ata bino moko na ba surtout eloko zo lekelanga Gilmas ngai soit disa Chine ezana ba mama ebele bango ba boba benga ka ba mama ebele me bango nyoso mayele zati. Soki botali bien alobaka nanga ba mama oyo bazalaka sima ya Karine Mokonzi bangonde baza ko bebisa ye Karine soki un jour okoyoka kanga oyoka kana yo ngai niwe ba mama o baza ko soutenir yo bango batu baza cause ya shit ya foyer na yo shit ya resite na bango wana soki ozui ozana ba mama oyo baza capable ya ko pesa yo conseil ete. Tala sika origine background ya ba mama wana. Tala nano background na bango. Est-ce que baza ba mama babala? Est-ce que bango baza nano na foyer? Yo oza komi benga mama. Oza ko oza entouré na ba mama ba célibataire, ba mama oyo ba koka mabala te. Parce que mama oyo aza na mobali na ndako, eza impossible abenga yo mami. Abe azala na camarade parce que oza modèle te Karine oza modèle te okotika la pe kozala modèle te na sala emission kolobake mutu lokola Karine Mokonzi c'était la femme idéale kozala influenceuse na communauté mais avec masse ozala ki nango visibilité ozala ki nango amemi yango na bassesse moi na ko condamner nanga pe Karine te parce que ezo de parler na éducation est-ce que aleka na bas de l'école atanga et puis à part wana makambo amemaka na réseaux sociaux éducation familiale azwango na ndenge nini wapi na ko regretter nanga pété parce que orito totali totali passé na ye aza mutu alika na balazamba donc aza fio ya koli na kikulu na kuluna sika un monsieur afani na poto pendant beaucoup d'années azwata na ye ya okende ko pesa mutu lokola Karine Mokonzi bize na public et pesa kobala ye. Une chose est bien, balobaka, les conséquences corrigent mieux que les conseils. Conseil otikala koyoka yangote, naza sir ba para na yo Karine ba pesa yo conseil. Naza sir ozana ba membre ya famille, ba frère, ba kozala, ba cousin, ba pesa yo conseil. Mais comme yo, olinga ozako sepela na conseil ya ba réseaux sociaux, yango ozi conséquences. Et puis conséquences oyo eko corrige yo. Et vi wana a komisio mama, atiki yo sika femme seule. Combien de fois ofinga ba mama ba femme seule? Karine Mokonzi yo combien de ba mama, combien de fois afinga ba femme seule? Lelo komi na catégorie nini? Dieu il punit toujours. Ba conséquence nyoso Karine Mokonzi yo sala. Punition nango ekoya, ekolanda na loba yango. Tout se peut ici ba. Ofinga ba mama. Combien de ba mama a ofinga ba femme seule yo kotika la kujame ko sala boy ngana ko sala ka boy osuki wapi femme seule olingo linga toza femme seule sika depression na déception ezo kangama na yo deja ezo kangama okondimate na pi na misu ya bato
au condimenté na miso ya bato mais réalité na kati ezate oza na déception oza pe na dépression babo yo eza déjà déception olingo lingate eza déception mais bilobalo parce que oza ko blandisa chaque jour eza dépression mutuza ko sala yo au condimana yo te parce que mutunyoso ou aza ko leka na ba situation ya bongo a condimana été parce que oza ko mimona ko za mwasi yo yebi koloba ba condima yo yo za danger maman oza déjà maman et puis okomi femme seule okoma pe maman ya wifi sikoyo bo komi sika niveau moko na ba chinoise na yo wana parce que bango pe baze ba femme seule bo kutani sika bo komi niveau moko bo komi sika ko finga finga ba depression eboza nango ba depression mboza kabino kaka na bana bozo bate nini boko sala na bana bo ba depression et puis déception mibali ba tika bino ba kima bino pona impolitesse mibali ba kina sika ba déception bo kutani bino tu ba mama ya wifi wana ba mama sa mibali ba mama o batanga te ba mama baza impoli ba mama oyo baza na venir te ba mama ya songi songi ba mama ya telephone sikande Karine Mokonzi okoyekola valeur ya femme seule ofinga bana ya bato ba femme seule ofinga bana ya bato sika yo pe nzambe alala kate a komisi o femme seule avec mwana encore mwana ya mobali te mwana ya mwasi ah Dieu qui cherche trouve et qui trouve supporte nde makambu Karine Mokonzi za nango ozui sika obako qui cherche trouve ozui mobali sika elle ozui oko supporter ngoza ozo supporter dépression na déception ngaye oseka batu oseka combien de fois awa na ba live zaibile esika oza ko seka ba femme seule nga combien de fois na ebisa bino ke ba femme eza na ba mama oyo babundaka pona koleisa bana na bango eza na ba mibali oyo bazala ba irresponsable batika bango eza na ba femme oyo ba bazan involontairement kozala ba femme seule eza cause ya mibali me yo otikala jamais koyoka mofingaka mobali akima akima teza la faute ya mobali yo za kuna te femme seule za kufinga bango lelo ekome liyo eh? Sika malheureusement Karine au moins sa Karine malheureusement soki mutu aleka deja na mibali plus de 5 na ebisoli kambo yo obi yango poza kamulaso soko leka deja na mibali plus de 5 oyo evie boza kolala wana oza ko comparer mentalement oza comparer azab bien te ye soki tamso tigre alekiye o soki nane okuna azala ki bien o awa labe yo ozalabo okozalaka jamais satisfait yango sika kozala insatisfait na yo eza kotinda yo o manke ba respect e pa mutu wana soki evi abimi na ndako wana mutu alamuka kate abima mutu atikala jamais kolamuka akei koze zalaka awa oza koloba o ngana atindelanga $1,000 soki 1000 euros mama qui t'a dit que hier mouta ko gérer ba besoin na yo nyonso soki bokabwani akopesa ndambu yo pe o gérer ndambu aza esclave na yo te ero yaki na poto qui t'a dit que evi wana mouta ko ya ko banda ko vivre ko nini ba besoin na yo ce n'est pas evi tu as aussi l'obligation ya ko subvenir na besoin ya mwana ezalaka 50-50 ezalaka 100% o meseni na bambongo wa YouTube o meseni na ba mabonza deja komi koloba anniversaire ya mwana ezoza ekozala soki juillet ngana kosala fete ozoze ozosala mwana fete na mbongo nini soki eza mbongo ya ba zoba oyo te ba mama ba zoba ba wifi ba mama ya depression ba mama ya presi ya depression ya deception okozo mbongo wapi ozotiela deja miso mbongo wana donc depression na déception muteza ko boma yo déjà mobala kei sika lelo a partir ya mukolo abimaki na ndako mama yekola sika kozala femme seule kozala femme seule wana okopesa éducation ya mwana wana atake femme seule yo kobanda ko jouer role ya kozala papa ozo jouer role ya kozala mama ozo jouer role ya kolakisa ndenge nini mobala azalaka comportement nini akosala devant mama, ce n'est pas facile que la femme seule. Ba femme seule, oh, ba pesa kayo conseil ya bien. Mingi mingo yo kaka yango te.
na ba femme selo sika ba pesa ko conseil selon ndenge yo lingi oyoka kayango lelo otutani otuti mir otuti bordir okomi bilobela okomi bisala sala okomi sika ngana ko sala okosala ngo mama osala ngo de yasika izate yasika izate ba abone na yo bakena bazala ka mingi te atasoki obala ba abone bazala ke belete o divorce ba ozala ka muke parce que sika mutu nyoso akofinga yo nyoso olobaki pona ba femme seule et comme liyo ba komema yo bongo et loko na ngana ko regreter mwana na mwana mwasi mwana mwasi oyo sika oboti mwana mwasi oko pe valeur na otie wapi yo mto olobaki ngana ko sabwe papa na ngaza aza akumwana komi akomi sika mwana ya mama femme seule mwana komi éduqué ye moko pa papa azati ba komi na kotinde la imba mbongo ma papa ko muta kotala ke ba se ba semaine amour ya papa ekosile yo yebi bino boza ko détruire bana na poto okomona ka pona ki mwa orgueil na yo zala kanango yo oyebi deja ko zala ka mulaso ozwi chance mulaso azwi chance ya kozwa mobali moza ko mila kisa mobali akotika yo mobali apesi yo chance abiyo oza etula okomi kofinga lelo mobali ke mutu neza biente yo za kitoko Karim yo za kitoko ofinga mutu keno nzoka neza za kitoko tena komi oza depression mutu za kosala yo boye olingi kolakisa batu ke yo lekiye mama okomi mama oza pe kitoko te makolo mabe ba poale ebele sika mobali wana alekiyo ezande depression yo linga ki yo boya ye le premier ye mutu a sauté premier yangweza kupesa ba depression mama ndima ke baboyo c'est normal vi esenga ka bongo soki esimbite batu bakabwanaka il faut ko ndima ke bal oza impoli oza mulaso oza na ba nombre ya mibali ebele evier aza kola ko bimanayo aza ko aza tigre pe alekawa do yo kanisi ke azaki na kimia na mutu mais a pesu éducation a boti sur commission mama pesa ye respect papa ya mwana na yo ozamu laso orata vi o komisika femme seule avec femme seule ba pesu diplôme ya dépression ozu pe de licence ya déception yo kandozo ka déception o eza déception ya grave mutu oyo ay a bali yo a boti si yo et puis a tiki yo a sali yo 3 biloko abaliyo a divorcé yo abaliyo aboti si yo et puis a divorcé tala elusika memiyo zoba bino ngana lobaka nanga bino ba oyo bozalaka ba chinoise bozaba zoba lokola kaka Karine na bino mutu ya normal mutu ya normal oza na penza bongweza ya kufanda ya kotelema eske tipeta pe ozobenga mutu lokola Karine mami putain, yaza mami, ozo tiena niveau ya mama na yo. Ozo pese valeur ya mama na penda yo papa na olinga mutu lokola Karim. Et puis babo tape mutu. Bino bozana ba mal chasse bozana komikosa na vie. Anyway, ngana kuya na video mususu, il faut na bima. Nazana eloa kosala, o eleki makambo ya Karim. Batu ba force ngana lobela makambo na ye, batinga ba emission, batu bazaka kotinda ba voice. Nazangi likamba kosala bi okay na se pesa bino na se la bino mwa emission mais soki na zuita na kotala nanu ba terendengeza et puis na koyela bino emission ya bien on se revoit très prochainement à plus ngam tuna bino.